Disque d'or elongwe elongwe priorité tellement bomemaki bato na lokuta bolobi ke non disque d'or eza lisusu priorité eza mabe te mais eza prioritaire te. Bomoni makambo artiste a tweete ba gaulois ba gauloise bo repondre nga. Innoss Biller azalaki na Goma azui lance pierre ta zalaka wana brrr ndeke na se. Le padre aye kaka bon alobi bon avant tolamba ye Avant to kunda ye, to deplumer ye. Oui, salut fidèle internaute, euh, comme je vous avais dit que notre ozala Kim Jong premier, donc euh, leader et guitariste nous surtout le seul guitariste oyo asala 1 million de vues na masolo ya musique c'est du jamais vu. Donc euh, l'autre ozala ah, parce que déjà bientôt le 23 tozala na Oliver concert ya Papa Hervé donc monsieur chanteur donc moyembi oyo asalaka fierté lokabi de la musique congolaise et toza na dia na biso donc le 30 juin le 30 juin restez branchés parce que nous serons en direct sur Emergence One TV et nous allons célébrer le 1 an avec notre grand frère Marc Aouz autrement dit Kim, Kim Jong Premier ye wana déjà Joyeux anniversaire Botama elamu Emergence One TV Botama elamu balobi Magaus ayembaka te mais mpo na Emergence One TV ameki kobwaka mongongo na ye na nzungu mpo bato basavoure na occasion ya anniversaire tofetaka na biso lipanda le 30 juin mais tozwi eloko ya kosala nsaki madesu na lipanda ya mboka donc c'est-à-dire le 30 juin eza indépendance ya mboka ntango ozosisa lipanda otikeli lumumba fololo otikeli lumumba kado na bacombe na bakasavubu mbangu yaka na oliver sikote toya kofete fete ya émergence one télévision tokoya awa mpo tofungola champagne tozwa gâteau émergence one tv todame tobuka mpona esala bien surtout les gaulois bagauloise bagladiateur bakamikaze de fer gola abonnez-vous massivement mpo bozwa bainfo sur sur et net de la part de Marc House Kim Jong premier. Bonjour na balandi nyonso ya Emergence One Télévision bomoni lelo à la commande votre humble serviteur trois fois king le roi des siècles le roi de tous les Gaulois yeyo roi Arthur vraiment un très grand merci na moto aza derrière la caméra bongo wana namoni chancelier Mido Déjà d'ici là tozo fêter une année d'existence ya émergence one télévision donc namoni bato ebele donc bato ebele baza derrière la caméra baza koassister biso na mokolo na lelo parce que nous sommes en train de préparer les une année d'émergence one télévision donc merci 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 na bino tout oyo bozwaki bafaire part oyo boparticiper oyo bocontribue contribution eza kaka finance te oyo acontribue même na baprière Donc bino tout vraiment merci et un très grand merci aussi na la presse intelligente mobimba oyo bazo sala poids pour émergence one et telema merci un très grand merci aussi toloba un très bon courage au chancelier Mido Muta telemisi émergence one oyo lelo ekokisi une année lino moko ebimi déjà mwana tamboli pe déjà donc euh, monsieur Sapis ndenge tobengaka ye wa monsieur Sapis ndenge tobengaka ye un très très grand merci et un grand courage na mosala kitoko osali pendant une année 365 jours eza c'est la mer à boire donc bato oyo balandaka balobaka moins français leur tolobi la mer à boire bato bacomprendre eza lokola bapesi oyo ebale melango soki okoka yango trois kopo kutu okoka te merci Actualité oblige, topesa bino moins quelques informations parce que vous savez que le padre ndenge azalaki wana, le padre ndenge azalaki wana, azalaki en plein préparatif ya Rumba in the Jingle. Donc eux ezalaki prévu ebetama du 18 au 20 juin. Mais nous avons reçu un communiqué officiel oyo ewuti na kati ya bureau par ye moko DG Polo que je salue. Toza na communiqué officiel oyo toko transmettre bino bokoyoka yango awa ba, euh, ba organisateur ya événement wana balobi vu troisième vague ya Covid esali que to preste te jour wana donc les trois jours wana 18 19 20 ezalaki mpe jour moko un peu tonga tobenga yango jour, journée historique parce que elingaki ezala le même jour Oyo balingaki ba couronner Ferre Gola comme roi, comme la, la pierre angulaire de la rumba africaine. Pourquoi la pierre angulaire de la rumba? Parce que Ferre Gola, tolobaka yango bien, ce n'est pas lui moto abanda rumba, eza ye te, mais amema tactique, technique na kati eloko babengi rumba. Alors vraiment, le 18, le 19, le 20 eza annulé jusqu'à une date ultérieure. Donc bato tout oyo bazelaki événement wana il y a 3 jours, vraiment boyebaka que Covid nous fait défaut, mais sauf imprévu, si tout va bien, baclauses eza respecté, Ferre Gola na Jet Set mobimba bakoki kozala na production moko na Côte d'Ivoire na badate wana. Mais tozozela baclauses ezala respecté, ndenge biso tolingaka kosala makambo en bon et due forme. Donc soki badate wana eza respecté, bokomona ke makambo tu ndenge tosololi awa. Donc du 18 au 20 wana tokozala na Côte d'Ivoire wana, soki baclauses eza seulement respecté. Deuxième information eza que concert ya Casino de Paris aura bel et bien lieu le 7 novembre, ekozala un dimanche. Bana Poto, bana monde entier, bisika bozwami, oyo ayebi kaza na facilité na ye ya kosomba billet, oyo azalaki na mois d'août, kende kosomba billet na yo. Concert ya Casino de Paris ezali. Pour une très bonne information, tokomi déjà na 90, 90 ya vente ya babillet. Donc 10 là totikali nango, soki ekoki nango, ekomi guichet fermé. Donc oyo nanu asombi billet na ye te, bokende kosomba, parce que bolanda na bino te, bacampagne ya déstabilisation eza kosalama wana, eza nango kaka kobanga, kobanga moto ezosala bango, mpo babangaka baka bapere nde nabengaka bango bataureau sans aller. Talaka, taureau sans aller, ntina nabengaka bango bataureau sans aller, mpo nayebaka nini nalobaka. Alors allez-y, achetez vos billets, bokende. Mpe tolobaka na bino nyonso, tozosala, tozoloba, c'est pas mauvais, mais eloko eza très important, baabonnement na bino na baplateforme streaming, c'est très important, parce que mokolo disque ekobima, surtout disque na biso Harmonie, oyo biso tozolinga, place tozolinga artiste azala, place tozolinga artiste plaja wana. Donc le seul défi toza nango, c'est aller chercher des abonnements na baplateforme streaming nyonso oyo boyebi le padre azalaka. Boyebi yango bien, bino boza libanda, biso mpe awa bato toza awa, tokoluka ndenge nini kosala yango. Mais le 7 novembre, bino tout, bino tout, tout, tout sauf personne oyo ayebi kaza na makoki ya koparticiper na concert na biso ya le 7 novembre na Casino de Paris, bokende bosomba babillet na bino. Toza susu na une année ya Émergence One Télévision le 30 juin, mais vu Covid, peut-être na ndenge tonga tosalela makambo na biso, tokochange, tokochange façon na biso, tokochange façon na biso ya kosalela makambo wana. Donc bainvité banga bazala ebele, mais vu gouverneur alobaki attroupement, il n'y a pas plus de 20 personnes, nous sommes obligés de changer la façon de faire les choses. Donc toko toko tokobongisa, tobongisa, tokobongisa qu'est-ce que nous devons faire. Mais bino awa, bagaulois, bagauloise, bagladiateur, boyeba que concert na biso ya le 18 ti le 20 juin na Centre culturel de Zongo eza annulé. Un très grand merci na batutu oyo bakozwa temps ya kolanda biso. Moi, je m'en vais déjà chuter, parce que ezalaki kaka un communiqué officiel de la part ya bureau ya Jet Set oyo euti na ye moko DG Polo. L'heure tozosisa émission awa, chancelier Mido akotiela bino communiqué oyo baorganisateur ya concert wana bapesaki mpona koannuler concert wana vu makambo ya Covid. Deuxième, un point moko mpo tochite. Une petite question. Ba Gaulois, ba Gauloises, ba gladiateurs bo répondre nga na ba commentaires. Est-ce que déjà bomona que musicien azosala musique aloba ke aloba ke disque d'or disque d'or eza priorité te disque d'or elongwe elongwe priorité tellement bomemaki bato na lokuta bolobi ke non disque d'or eza lisusu priorité eza mabe te mais eza prioritaire te nazotyela bino yango sikoyo chancelier mido akotyela bino yango eloko wana bomoni makambo artiste atwite bagaulois bagauloise bo répondre nga lokuta tala bato baponaki lokuta tala bato baponaki lokuta bakoti ascenseur nzoka nde ascenseur ekomata eomata immeuble, immeuble ya 1000 niveau ezalaka te immeuble ya 1000 niveau okotambola monde entier omona yango te 1000 niveau mais vérité ekomaka ntina mapata biso sikoyo tondimaki na biso la vérité papa herve na inos bi bauti kosisa studio kala te deplume ezobima kala te deplume ezobima nakolongole bapoile nakolongole mansala elobi na yango ata masta na nga tarike ngango mansala kombe kombe alongwe mansala mpo na nini tolobi deplume inos biller azalaki na goma azwi lance pierre ta zalaka wana bur ndeke na se le padre aye kaka bon alobi bon avant tolamba ye avant tokunda ye to déplume ye alors tozo déplume toolongola matsala elongwe tolongola matsala fiston frappe ayebisi ngai alingaka kolia pigeon moko boye me bolongole matsala tolongole bapoile tokalinga ye na mafuta mbila olela cololo po lokuta eleki bokosi bato trop bokosi bato miziki barepasa nzoka nde borepasse chemise na fer ya makala borepasse chemise na fer ya makala chemise mpe ya pembe bu etikali mpe na bapoussière ya makala bato ba erevese erevese Biso tolobaki toza na besoin te que tobakisa levure, tobakisa cube magie. Biso tokokende na bino na donc na vericité tout droit. Eloko eza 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 te eza te. Omoni toye mbala moko toyebisi bino que vu makambo ya Covid concert ya rumba in the jingle eza annulé. Vraiment toyebi te soki tokoloba lisusu nini mais bino baye oyo natuni bino question trophée comme disque dur na artiste ya musicien na, na carrière ya musicien eza prioritaire te eza mabe te mais artiste alobi Ba lundi eleki. Ba lundi eleki. Ekomi lokola na calendrier totikala kaka na jour moko kombo nango lundi. Mpo ya nini lokuta. Et vraiment un très grand merci na bato tout bazwi temps ya kolanda biso na moins court court métrage oyo eza lokola série moko boye ya novelas ya lokola mwa série moko boye donc c'était un court métrage moi je m'en vais déjà chuter en disant un très grand merci na balandi nyonso ya émergence wana télévision pourquoi pas un très grand merci na le père géniteur ya émergence wana télévision monsieur sapis chancelier mido garçon moko bien un très grand merci aussi na presse intelligente mobimba wana namoni fiston frappe père de la révolution. Namoni Gouffre le Gaulois soldat Mbodi. Namoni Tarik Ngangu ya Nzambe. E ngai moko yeyo roi na bino. Nazala roi avant King Kester azala roi ngai. Nazala roi avant babenga Werrason roi de la forêt. Werrason kuta azalaki mokonzi ya banyama. Nazala roi avant ndeke akoma roi. Je fus roi avant babenga oyo kombo ne nani? Roi des Belges. Jean-Paul II. Avant azala roi Baudouin na ba Jean-Paul. Avant bazala ba roi, le roi Arthur fut déjà. Le roi Arthur et les enfants de la table ronde. Yeah. Vraiment. Kabuya, Kabuya. Kabuya. Kabuya nabengi yo combien de fois Kabuya? Kabuya. Yebisa ngai. Nini ezwi yo Kabuya? Kabuya otiki biloko nyonso en l'air. Biloko yango mpe elemba. Ozwi motuka na bapine libanda. Nalembi, nalembi na nga. Kabuya. Ye batie yo mpenza na bien. Olembi na yo. Omoni nde ba tricot na bato orchestre na bino. Bato ba tricot yo bato orchestre na bino. Yo pe kabuya. Mobali mobimba otelema boye nzoka nde kuna okufa. Elakisi pena ko misala na bino. Misala na bino ya bomesano. E, eza pe kabuya ye moko te balandi ya emergence. Liste ya molayi. Toza na combien de vidéos na bango awa? Combien? Eza combien? Ya 4. Oyoki balobi 4. Ya 4. Ya Kabuya déjà ebimi. Totikali na nani? Azalaka na Njili kuna uto kufela mwana. Ye pe oyo fallait oyo il fallait kutu na orchestre na bango bato mosusu bakobenge oncle. Aka mokolo boye auti okufela mwana aka na Njili kuna. Donc omoni place okaboli lemba imbu na njili ye azalaka quelque part wana donc po akoma na palais na ye akataka bwato eza ye moko susu awutaki poto boye bato ya poto baluki batai na ye basombela ata bapantalon basombela ata bapantalon ayeka na bakupe na babras cassé na batatouage alata numero 50 eza susu ye na moko azalaka libandi bo akoli eza cg na bango abundisaki bajournaliste babundaki moko babimisaki motakala na hotel boyokaki yango te Lelo introduction oyo lelo tosuki awa. Un très grand merci na ya Aimé Makabi profil ya ya Kati. Et pourquoi pas un très grand merci. Un très grand merci na Kovo Mambweni 5 étoiles patron. Kovo Mambweni 5 étoiles patron balobi Angola Luanda Lausanne kati na tia loboko na yo motema ya Florence Lubaki un très grand merci na bino na ngai depuis le temps depuis le jour Paul Mola et pourquoi pas un très grand merci na bureau na biso mobimba tobandi na bureau to kocoordonne bafani wana tomoni mama Fanta Fofana mama Bibiche Omusu mama Lanita la Gabonaise mama Mati Wembo Toussaint Bumba Lisoyi le motivateur Mama Bibiche Omusope namoni monsieur Arnaud de Christian Makumba namoni monsieur Arnaud de Christian Makumba namoni Emmanuel Kalonji la sagesse awa mpe nazomona mbala moko DG Blaise Polo namoni ya Pichu Botoko Ibu Noir Mundele Ndombe et pourquoi pas un très et, et pourquoi pas un très grand merci aussi. Na ya Aimé Makabi Scorpio, président des idéologistes, Baya Visa Ponda, Chiré Samba, Orsini Lumende le visionnaire. Orsini Lumende le visionnaire, un très grand merci aussi na ya Patima na Ekwapi. Pourquoi pas Yakile Mavakala Vangantuele et Kumumboyo Charlie Mboshana. Vraiment ya bino yango wana, les deux sœurs chéries que j'aime beaucoup, Sandrine et Fernande Boulou, vraiment ya bino mpe yango wana. Un très grand merci encore à monsieur Sapis. Donc, balandi nyonso ya Émergence One Télévision, le 30 juin oyo, Émergence One, happy birthday to you, et un cadeau moko topesa bino, bozala branché, bagaulois, bagaulois tout, tokozala wana en direct, tokozala en direct, tokozala en direct wana mpenza, ekozala na place na bino ya bomesano na espace Sande. Et pourquoi pas un très grand merci na hôtel oyo eyambi biso, vraiment hôtel Olive Hotel, Olive Hotel, merci monsieur Sapis, Olive Hotel, Olive Hotel wana tomoni yango na Kitambo, croisement maison Mbungu Mai Ndombe, donc sur avenue Mai Ndombe mpe kaka numéro 17 wana. Vraiment bomoni eza na terrasse, restaurant, hôtel, boîte de nuit et terrasse VIP. Pour tout contact, plus 243 97 11 11 2 fois 170. Donc tobandeli, plus 243 97 11 11 170. Donc wana soki obengi bango, okozwa DG, DG Olivier Kasindi na moto aza chargé ya logistique, Blaise Muganza. Donc c'est ça. Donc Olive Hotel, merci na accueil na bino, namoni vraiment place moko kitoko quoi. Donc esali biso bien. Un très grand merci aussi à l'architecte compétent de ma nation, Yaki Mumbata. Pourquoi pas na Dadi Yakuza, mais c'est 60 grandes puissances, Yannick Kayenga, la vraie monnaie invisible, ya bino yango wana. Et un très grand merci na le père de la révolution, Fiston Frappe. Donc namoni mpe Faut signaler mpona Olive Hotel, parce que na Kitambo moto akosala bino. Donc moto akobotama na maternité ya Kitambo, atangi na ba Saint Georges, atangi na Bolingani, abeti bale na terrain Vélodrome, akufi, bakundi ye mpe na hôpital, na cimetière ya Kitambo. Mais sikoyo akovivre so anga vivre place ya bien, classe, Olive Hotel na Kitambo, ezaka moko, croisement maison Mbongo wana. Bana parking ya 54 voitures, bana deux restaurants VIP. Donc kilo ya climatisation mpena wana ebetaka wana kwa mikili na ya simple, puis bana bachambre ya basuite. Mpe na baappartement. Bana bayona bina baappartement, puis bana sécurité, eloko eza nango, sécurité eza assuré. Donc obosana eloko, okobosana 150 000 $ na chambre, okei na yo, bakobenga, babombeli yo. Donc bana poto, boya bocontacte nga, soit boye na Olive Hotel, DG aza wana, DG Olivier Kasinga aza wana. Donc toute l'équipe baza na babino bien, baza vraiment na care très bien, boza jamais dessus. Donc bohésite te, biso ozali. Moi liloba mpona le 30 juin, tala kaka. Bon, le 30 juin toza na émergence, une année, une année, taka mwana botami, une année déjà, c'est important. Tozala wana, boza direct, spécial direct. Biso toya tiama maloba wana mpona émergence po adisposa chaîne na ye mpona Ferre. Biso toya wana mpena. En tout cas tosengi na bato nyonso, ce jour là, le 30, bozala connecté na eza en direct. Eza en direct, bazala connecté na émergence. Biso tout tosala direct wana, bokota ebele, biso gâteau oyo nyonso alingi atindela mo gâteau na ye mpona émergence, nana émergence, tobenga biso mwa gâteau, osima mwa bouteille ya champagne, mwa whisky Jack mpe esala biso bien. Donc toza mpe na besoin participation ya bagaulois, bagaulois bolakisa émergence ke bayamba ye, parce que ya disposition chaîne mpe mpona Ferre, bayamba yango, esala biso. Bocontacte biso fra to groupe de Gaulois to Arthur to bato nyonso ya grand plateau, contacte biso. En tout cas ya chaîne te, bureau déjà bayebi, bureau déjà babiso toza wana deya, bureau déjà bayebi ke émergence eza wana. Bokeba, bakoza mpe surprise moko boye ce jour là, les 30 jours. Bokompa peut-être les padre aye mpona bayaka kotaka pu asute kaka esilake na ye kaka, mais en surtout les ebele. Merci na yo, mosala kitoko, donc tokontinue toujours osala boulot. Un grand merci aussi na yo, Fiston Frappe, père de la révolution. Moto bomoni eza ye nde moto afungola nzela, afungola nzela mpo makambo ebanda sikoyo. Vraiment un très grand merci. Moi je vous dis déjà au revoir et au prochain numéro.